Bazo tanga le biso mbala moko tozo tanga loba na Nzambe toko telema tozana lik chapitre 8 verset 26 à 35 bako tanga le biso na komo de Jésus Christ lik chapitre 8 verset 26 à 35. Nous sommes dans l'évangile de Luc, chapitre 8, 26 à 35. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Ils abordèrent dans le pays des Génésariens. Bangoba, poussana qui n'amboka, je ne sais qui est vis-à-vis de la Galilée. Et talani na Galilée. Lorsque Jésus fut descendu à terre, il vint au devant de lui un homme de la ville. Qui était possédé de plusieurs démons. Depuis longtemps, il ne portait point de vêtements. Et avait sa demeure non dans une maison. Mais dans les sépulcres. Ayant vu Jésus, il poussa un cri. Se jeta à ses pieds. Et dit d'une voix forte. Qui a-t-il entre moi et toi, Jésus? Fils du Dieu très haut. Je t'en supplie. Ne me tourmente pas. Car Jésus commandait à l'esprit impur de sortir de cet homme. Dont il s'était emparé depuis longtemps. On les gardait liés dans les chaînes et des fers aux pieds. Mais ils rompaient les liens. Et il était entraîné par les démons dans le désert. Jésus lui demanda, quel est ton nom? Légion, répondit-il. Car plusieurs démons étaient entrés à lui. Et il priait instamment Jésus de ne pas les leur ordonner d'aller dans l'abîme. Il y avait là, dans la montagne, un grand troupeau de pourceaux qui passaient. Et les démons supplièrent Jésus de leur permettre d'entrer dans ces pourceaux. Il est leur permis. Les démons sortirent de cet homme, entrèrent dans les pourceaux. Et le troupeau se précipita dans la pente escarpée dans les lacs. Et se noya. Ce qui les faisait paître et répandirent la nouvelle dans la ville et dans la campagne. Les gens allèrent voir ce qui était arrivé. Ils vinrent auprès de Jésus. Et ils trouvèrent l'homme de qui étaient sortis les démons. Assis à ses pieds. Vêtu et dans son bon sens. Et il fit saisir des frayeurs. Sokezali lobana nzambe nango beta milolo milolo.
Aobeti milolo bien tebete la nzambe maboko bien bakisa milolo. Amen. Kolos Christo pambola bino. Thème est aux alliés qu'on clôturait d'ango et allait l'identité retrouvée. L'identité retrouvée. Identité retrouvée, toko kolo bango lokola na lingala parce que lingala identité zali moi passe. Mais du moins na zase ke mutu moko ayepi. Ayoki pe bien. Alléluia. Eza lokola bomoto oyo mutu abongisaki a zui yango. Kozwa yango metolo bake ezongelie. Kolo pambola bino. L'identité, on peut dire quoi? Personnalité civile d'un individu légalement reconnu ou constaté. L'identité, personnalité civile d'un individu légalement reconnu ou constaté. Ça dit que mutu akokozala ndenge tozali boye ou bien ndenge nga na saboye. Alléluia. Soki nazali normal, il faut nazala na identité. Ça dit que na oyo ezali kosala ngai. Parce que tozo lande bien. Parce que na ko pesa exemple mukeke frère Zachary na papa Enoch. Baza eloko moko. Bazai loko mokote. Nini ezali ko pesa différence ke bazai loko mokote. Eza identité na ba. Frère Abeti na ye na tse pembe. Pe likolo alati chemise a pembe. Papa Enok Abeti na ye triko na ye. Pe bilongi na bango eza ko kesan. Ata elobe na bango eza ko kesan. Alléluia. Eza na eloko nzambe asali ya pambate. Eloko nyonso nzambe asali et surtout mutu onyonso nzambe asali. Ndenge tokeseni na bilongi. Tokeseni na mulayi. Ndenge pe moko na moko azana utilité na ye liboso na nzambe. Alléluia. Donc mutu na mutu bokoko zala bobotami mapasa penza kokokana makasi mais bokomona quand même moi elembo moko ekozala oba ko différencier nango li passa mususu na li passa mususu. Est-ce que tozo lande bien nde eloko tozo lobela wa likambo ya identité mukana ba totangela biso tolinko exploiter yango na muke penza. Je pense bien que quelques minutes, tous aussi. Bible Zolobani. Il y avait quelqu'un, papa Wana, mais combo naye, batangi ango na Bible te. Je pense bien que Akoko Zala, Azakati na biswao, soit aza maman, soit azali mwana mobali bien mwana mwasi. Azala ki mutu moko normal, nanda konaye, azoboko la bana, azui charge d'ailleurs complet d'engue mutunyon so asalaka. Mais un jour, azalaki visite na ba démon. Alléluia. Ba démon ba visite ye. Et si mana ba démon ko visite ye, ba démon ba possédé ye. Cela veut dire quoi? Ba zui vi na ye, ba zui ango en charge. Ba dominer les colonnes hier, ba bandi ko kambaye. Alléluia. Cela veut dire que à perdre bon moto na ye, à perdre identité na ye. Et je pense bien que ceux qui t'ont dit que totunata papa Jérémie awa a koko pesa biso identité na ye. Prenons par exemple moto yo azui li boma, un fou. Est-ce que koko tuna identité na ye bisa yo? A ko ebisa ngote parce que aza déjà sous charge. Yabatumusus. Sous domination, yabatumusus. Nelikamo et Salma qui est pas papa. Un père des enfants. Peut-être na lopango, na mutuka, na ba situation normale.
Mais milimo mabe ezo kende e kangi papa oyo. Et longo lié d'abord et dominé ye papa zali sous na liloba kolobate. Mbala moko pe et soki azala ki mutu moko akenda ka musala na tongo azozonga na poko. Mais ba demo ba kota ki kati na ye o ba koma ko kamba ye ba longo lié nzela ya musala soko lobela nga mena bien. Ba zome maye nzela cimetière. Et l'air va commissier dans le cimetière. Va déshabiller. Le col à Zaki n'a le bako le bate. Longo la bilamba, longo le bilam. Longo la toua. Alors, tika la boulombo, tika li boulombo. Abandi kolo baluka dans le cimetière. C'est l'ondenge, bauto tangelebisu. Et bisika wana, yazala ki ko baluka dans le cimetière. Ata moutou moko akoka ki kole kawana te. Pour la méchanceté, wazala ki nam. Alléluia. Mutu moko azala ki capable akoleka wana te. Et mukana na zambe solo banini. Bande konaye par amour, babanda ki koya. Balingiye na basinga, balingiye na bachene bakangiye balobite. Azali père des enfants, azali papa na biswaza, papa le ki azali noko. Akova na cimetière te. Bakena yeti na ndako bakangi bachene. Mais bademo yo bazala ki ko domine ye. Et ça a soka sali boy. Ma chaîne n'a se koui. Le bel amen a bien. Bande konaye. Ma lembiye. Batoa quartier. Ma lembiye. Batou nyon soa zalaye ko fana na bango. Ma lembiye. Ah ya ye leki. Toko kanga o to zongi sina andako azo bima. Toko kanga o to tche ma chaîne azo bima. Donc, akende na ye akende wan. Et pourtant, mes sœurs, yo papa, yo akenda ki, oh mili mon babé, mais maki, ezaki na cimetière. Tellement qu'il était méchant, animé par les esprits impurs, na moyen batubaya kokunda lisusu bibembe plaswan, ezalaki te. Parce que Bible zolo bake, ata mutumo ko ezalaki koleka plaswanate. Batunyonso babanda ko banga ke mutumo ko aliboma ezalaka wana. Soko koti wana, c'est fini. Orobi mamo bimba te fasa la yuma. Lo belanga amena bien. Bible zolo banin. Un jour, kolo Yesu Kristo. Aye kole kawa. Tozo sala nanu, o batange le bisu. Kolo akutani, papa oyo, nakati a cimetière, azalaki ko s'attendre un jour na visite a bongote. Mukada zambe zolo banin. Ezali kamo par hasard. Cela veut dire que milimo mabe eyebaki a venir ya papa wana. Pe elingaki kosili sa carrière ya papa wana. Batemo bayebi ke ata soki to possédé ye awa. Na barumbu na kabambara awa. To vandisi awa azamu to aliboma. Na nzela na kabambara oyo. Ba évangéliste balekaka. Ba médecin balekaka. Ba tomotema mamulamu balekaka. Ba koki na kokende peut-être kokangaye kobikisaye. Est-ce que vous entendez bien? Donc moyen totikayawa ezate. Bilimo mobe le binin. Il faut tomber maye na cimetière et puis na kati ya cimetière wa to rendre ye méchant. Tomona nana ke do bikisaye. Ndé loko esala ki ke bisika ba memaki mutu aliboma ata médecin akoka kokomata ata batu ya bonne volonté oyo basunga ka batu ba ONG akoka kokomata. Cela veut dire que bisika ba memaki ye c'était plus que la prison. Alléluia. Aumela wana bamboula na bamboula. Soki kaka e komike bozo ya boke ko lukata renforce ngolo keno tozo kende pote toke ndo kobikisa ye kaka na porte wana mabanga ko bamba bino muto akotelema akozalate batu nyonso bakoma ko kimaye batu nyonso bazo bangaye.
Alléluia. Mutu emprisonné. Nakoto na bino église. Est-ce que na eta wana mutu ya bongo azali susu na identité ou bien zana ngote? Est-ce que koko pousa na na bando kotuna ye? Monsieur, comment na yonani ofanda ka kote nini? Oko sala yango? O sala ngote. Non, ce zalaki déjà confisqué par diable. Mais nakoko ebisa yo boy. Bakoki comme mayo plus loin. Atana mai, atana zamb, atana se alibanga. Avec kalikili yake, likambo na yo esili. Même ata soki ba médecin bakoko le kawana te. Même ata soki batu ya bonne volonté bakoko le kawana te. Ata ba empêcher bango ke bakoko le kate bakoko tate. Mais bakoko empêcher Yesu Kristo te. Le bel angame la bien. Bakoko empêcher Yesu Kristo te. Kolo bana na ye. Kolo batu na ye. Malgré bisika nyonso azalaki kotambola zote ya parole wana. Motema na ye ezalaki a l'est. Alléluia. Kolo ayebike quelque part ezana mwana na ngai. Awa tozolo ba azana kati ya bashene, azana kati ya bokangami. Identité na ye basi babotoli ngai na kotika batu minene na mboka peut-être ya poto partout il faut na kota cimetière na kende kote. Alléluia. Moto ali boma fanda boya mona Yesu asoya bisiko bakota kate bisiko ba visita kate. Bisiko batu basima bosani l'air yé sozo kota milimo mabe we kangaki papa ane lobi. Non moto yo ya risque ayako biksa moto na biso to stokangi oy milimo mabe ya ngonde mbala moko ebandi koloba avant que moto na loba soko tangi bien na bible koma bible zo loba ke milimo mabe zo ya ezo loba Yesu mwana na nzambe ya likolo likambo nini entre yo na biso tango na biso ya kotia biso na lifelo nani yo kokite likambo nini yao kolo comprendre weza langa jamili mo babe nde abandi ko pamela bino boza banani milimo mabali lo biso tozali legion tozali mopiko ya milimo mabe alors nazali coordonner bino Bobi makati na mutoyo bokende lokola bayebaki ke Yesu azala makoki ya kobimisa bango bakokaki ko resiste te nde basengi ke papa tondimi tozo bima me tosengi na yo kobwaka biso na ngambo ebalete. Alléluia. Permettre biso toko tata na bangulo tokende Yesu alobi na permettre bino milimo mabe bino koti na bangulo ekei mbala moko Mutoyo azalaki ni wazalaki kozanga kolata bilamba bo moto ezonga kate ezongi. Alléluia. Amimoni ke nazani nazana bilamba te mais tango azalaki possédé na bademo malgré ke azalaki ni azalako tuvango keza bien mais tango milimo mabe bimi amoni ke azani akoka ko supporter lisusu ya moto soko lobelanga mena bien ayoki sone bo moto na ye normal ezongi asimbizela inde tina ndako na ye asokoli nzoto azwi bilamba ya talo ate basapato atalo ate abandi ko sokipe toloba lelo na salon na ye na bana na ye na mwasi na ye sangwe kei partout parce que bangulu ebele bakufaki na kati ya mai batu bayiko tout me likambo nini oyo ele ki batu balobi te likambo moto oyo uti ko leka o ezana mutu mwana mobali moko kombo na ye Yesu tango Yesu ana ye abengani ba demo boyebi muto to bando banga na cimetière wana muto ana tanto zolo bao ko Yesu Kristo abikisi. Alléluia.
batuba na bi jamais ataba ko makoko bikisa mutu pona mutu na tokondi mate biso moko pote tondi make mutu na biki esengel tokende tomona ye l'air ba ye nanda kwa mutu na bible zolo ba ke bakuta ye avandi na sens normal. Est-ce que tozo landa bien oko kondi mate ke mutu yo azamu to alibo dali mutu moko betela yesu maboko avant. Amen. Amen. Nakaboli moi prédication yon habiteni misat. Et tene aliboso ezali confiscation ya identité. Oyo baboto la ki moutoua. Par là toko kolobani. Satana bande kobalingami. Kakandenge totalisibino na mukana na Jean 10:10. Akoki jamais koya epayi ya moto pona kosala ye malamu te. Soko lobela ngame na bien. Diable yaka toujours na makanisi ya mabe. Même ata okoko mona ke afongoli loboko ya droite azali kopesa yo. Yeba ke loboko ya gauche ezali wana pona koretilwe. Akoko salo malamu te. Tango milimo mabe kota kikati na mutoyo. Eloko ya liboso. Oyo esala kikati na ye. Eboto laki bomoto na ye. Alleluia. Et transforme bomoto na ye. Prenons par exemple. Azala ki marié. Et commissier célibataire. Azala ki riche. Et commissaire pauvre. Azala ki moutou en bonne santé. Et commissaire maladif ou bien maladif. Azala ki moutou ya kosala misala kozwa mbongo. Et commissaire chômeur. Azala ki moutou ya kobota. Et commissaire stérile. Azala ki moutou ya kimia. Et commissaire biloba loba. Alléluia. Cela veut dire que. Bomoto yo ezala ki kati na mutu. Oyo ezala ki kosala fierté ya mutu. Et tango présence abademo ekotaki. Ewela ki d'abord ko confisqué. De façon que mutu atika le bave, mutu atika la inutile. Alléluia. Toko kozala tozana batu mususu lelo. Okoki komona ye. Lelo azola lanza. Lelo azo fande la mutu nandaku. Lelo azo tambo la makolo. Lelo azali mutu ya lelo hôpital. Lobikuno hôpital. Kose kaye tendenge ba ande kona biso ba utuko yemba. Lobela nga amena bien. Mutu zomo na neta wana. Eza identité na yete. Soko lo bela amena bien. Eza la ta yo muto fandiao. Ata le loko ko zalake. Ndengo yebo ye na kati eglise. O yebite yo moko. Tango zo kende. Soko ko lia nini. Journe a lobi. Soko ko le kandere nini. Par manque ya moyen. Na koko ebi sa yo ke. Ko se dekouraje te. Ko zonga simate. Lo bela amena bien. Ozana identité na yo. Oyo nzamba yebi. Oyo batu mususu bakoko zala bazo yibate. Tango milimo mabe. Ekota kakati na bomo ena mutu. Ekoko transforme voir meme longi. Ekoko transforme voir meme santé. Mutu azalaka bien. Akoma mutu akobela bela. Kobela bela wana. Ememiye na kokonda. Alleluia. Diable a zui identité moussous a pessie. Et tango bato yu bazalaka na vision yakomona musikate. Bakoko mona, bakoko déclassé, bakoko loba n'importe quoi. Bakoko kanisa ke c'est la fin. Peut-être ndenge bakoko zala bazo mona yo, bazo kanisa ke c'est la fin. Ce n'est pas encore la fin. Et zandenge bazala yu komona moutoua.
Et puis bato ba yeba ki yebe ba yebi ndenge ke Yesu asala ka musala ba yeba ki ke pona ye c'est fini. Pona nini akoka ki ko bikatawa parce que bisiko yo to mona kaka même ba Jean Baptiste bazoleka basana nzambe mususu bazoleka ndako kutu ya ba Simon Pierre ezala kotoyo ya Matthieu batambola kana Yesu ezala kotoyo mais bisika bake kotiaye nani wa kokoma kuna na koko yebisa yoke ataba tuba komite kolo Yesu Kristo azokoma aligi mtu mko abete la kolo Yesu Kristo maboko makasi. Peut-être avant yo yao batu balobeli yo ozo kende koluka nini na eglise bo rataki ko sambela na tongo komi deja na poko. Est-ce que yo ndimi ke bomo ina yo koko change et surtout na niveau biso toza lelo est-ce que ozana kondima ke quelque chose peut se faire? Oui. Ce qui est impossible aux hommes, cela est possible à Dieu. Alléluia. Diable a linga kakoti que la moutou vide était. Et surtout ce qui a kangi. A koki na kotali sa yo malheur nyon son a mokilo yo. Pour na ko convaincre yo que, en tout cas, pour na yo c'est fini. Est-ce que vous avez bien? Peut-être dans la famille à papa Wan. Parce que vous avez un chimique. Parce que la Bible dit que l'air est un chimique. Il est un chimique. Le voisin peut-être est un chimique. Prenons que comme on est là, Oscar. Ah, Oscar, vraiment, c'est fini pour nous. Vraiment, Biscaba Mémie. Comme ma musique. Musique est un chimique pour nous battre. Et pas dans la musique. Amen. C'est pourquoi Ezala ba memaki yo na cimetière. Ezala bateka yo na Inde, bateka yo na Bangladesh. Ezala bazwa libanga ya munene lokolo yo bachaka na tombo ya Lazare. Batye likolo na yo. Suki sama ke lelo biska yo zali. Lokolo na Yesu Kristo ezo nyata. Nalingi mutu mokuwa lo bamene wana makasi. Aleluya. Lokolo na Yesu olingolingate ezo nyata biska yo zali. Nalingi opesa vazembo te webseke olingolingate Yesu lelo azo nyata biska likambo na yo zali. Yebisaye pour la deuxième fois que balinga balinga te Yesu bisika yo zali azonyata. Betela nkolo maboko makasi. Amen. Batu mabosa na kie. Nanu natika la te komona mutu aliboma soki komona ezala ki Oscar baba na kobenga ye Oscar Oscar te. Mutu soki aza normal komona eza Oscar bakobenga Oscar. Mais ce qui a commis folie, a eu folie, ma benga kaye lisu su gombo, ma benga kaye nani, moutou alibom. Eza batou balobi, mais eza mbena nan alobite. Batou, babo sana kiye. Batou bakwaya kite ke un jour, peut-être, batata koulutu na batata mwasi, Baba dit déjà que ça la calcule pour na lopango. Ndenge tomona kango tango prophète l'homme de Dieu papa Kantia kufaka. Mutu akufi le lo en tout cas mokile sa méchant. Akufi le lo bala moko bande konaye bazalaki na Louise. Tu habite soki bazwa ka avion normal ou bien ya butu. Alléluia. Directement batu ba débarqué à soki 7 nini te biso toza famille. Ah,
ndeko na biso kufindi ngi balobi non ndeko akufaki bache deja na kati ya morgue abache na morgue oké olé attaque okende na nuke batale bembe bana bafandi ba monika ka ba commissionnaire ndenge na langage na bamba balobakana eloko yo eloko ya 600 bon biso tozyebi toyebi bato ba somba ka biloko ba koko somba bana bafandi ba monika ka mutu moko aye atelemi azolwa awatikuna il faut ezala 27 à 28 mètres soyo musu soye atikoto awatiwana sokeza musika ekoko za 30 mètres wana yaya atelem musikoyo ndako soki bozwi moins na biloko aboye ata ba descend boko sangate pesa bisoka ke une semaine bana ba yeba tuni papa likambo ezani kanga mino kona bino bolende kona biso bino nyonso boko sala libanda kosale la kamoninga kalkila bongote lobela ngame na bien webi mokilo yo ezala mutu moko ta komema ngo na poche na ye okosala ngo po na bana ya ndeko na yo yo pe na tour na yo bakosala yo alléluia evek moko na telemi atuni bango papa ba maître ya 1 2 3 4 dikambo ezani oteo papa ozo ebate c'est moi le grand frère mais le grand frère de konayo na na morgue ata konyata kokoma ya yozo wel seza kaka bana bana papa eveke lo bele biso papa papa lo biboko boto le loko moko ate ba zubilo kwa mukufi ba bombi ba zelike toko grimase bozela bozo banda kokende papa lobi mutu moko kite ako kenda parce que nza bazali amen tilelo lo pango na bango etikali amen lo belanga amen na bien mutu moko asalela yo calcul ete soko lo belanga amen na bien lo babe na bien na so ebisa yo ke ata bakeyi na yo wapi babombi yo befase histoire na yo balobi ke mutu moko akokoma awa te bisika mutu na mokili akokoma te Yesu na yo akomaka alléluia un jour bandeko na ye bakanisaki ke c'était fini bato akosala kalikile ya lopango basali bato akosala kalikile ya mwasi basali ndenge tomonaka mokolo moko kaka na matanga tokei ndeko moko tobanda osambele na ye akufi avant tokende na cimetière nani tomoni mutu moko aye wana alati basafari bonjour pasteur lobi ya bonjour alors ngai nde lekiya o moi lobi enchanté tofandi toke cimetière tokundi lere tozozonga mutu apesaki mbote na ndenge a bien mutu akomi rouge tomoni kaka mutu alamuki na safari ne epa pasta boyebaki famille ezalaka makambo ya priere awa esili bokundi mutu na bino esili mutu na mutu apanzana azonga solobi me papa yo mutu apesaki mbote nalobi ke mbote makambo esili bokundi deja frère na bino bopanzana ndambu ndambu avant l'air atali mama akufelaki komoni ezalaki marie marie yaka ono ya kotimi na biso awa ozomata batuni ye papa papa tozalaki ne azomata wapi alobi azomata tosilisa na ndenge tosilisaka awa tosokola ye selon kotimi na bango ifala abima na ye oui selon kotimi na bango abimi na ye nde babongisi batuna ye na bato bazalaki wana papa yo ozalaka na mwasi te naza mwasi père de cet enfant père de cet enfant yo ya yo mwasi oyo yo kanela na vie eza mwasi ya ndeko na yo ote papa eza au nom de la coutume
Marie, j'ai dit de monter. Église était le meilleur, le Marie en commentateur. Ti a gangi le colouane, a eko kit. Pasteur, tu as dit le bien, le maman Marie, le maman Marie, allez. Tozo sambe la na komona Yesu. To sambe to sili si change bilamba. Makambo ya, makambo a midi 14h. Et si, et ça de suite. Les prières, si n'est-ce que komona vin. Ah, bon, komi kogota na ba vie privée, bato, makambo église. So, le kwa na toni. So, le bi papa. So, ko lea ki soki ki mbiolongo. Le loza na problème. Koma tout un papa. Tout un papa. Na moi, makasi boye. Mutu yoko batu bazoya na matanga bazolela pona mowe yozo ya na kalikili na yo na moya to ebisenge papa kimbiolongwe baby abetele Yesu maboko makasi mwana na nzambe basalela kaya kalikili te dengo zali wana mutu moko asalela yo kalikili te ede pe mutoto zana epembeni pe sembo te ebisenge mutu asalela yo kalikili te. Soko basal muto asale lio kalkil ya libulu akokufa na libulu na yo muto asale lio kalkil ya maladie ya muto kokwe na maladie na yo wasale lio kalkil ya chômage ya muto kotika na place wa asale lio kalkil ya liwa ya na bana na ende bakokufa lo bake na c'est intouchable na c'est intouchable. Beta tolo lo baki oze intouchable. Ah betele Yesu maboko makasi kolo pambolo papa. Alleluia. Batu bafanda ki batu na makasi na bango bomoto bazolo banini. Ah. Bakoko bika me niveau oyo yazali. En tout cas, médecin nini akoko le kawana. Docteur nini akoko le kawana. Ata batu ya ONG basali sakabatu. Mutu nini akonya tawana. Mais un jour Yesu akoma kate. Akoma. Yesu akoma na bomoi na. Nazolo bake Yesu Kristo akoma na bomoi na yo. Yesu akota na vie na yo. Ata ozana sali banga kolo akota na kati ya libanga. Ata ozana kati ya mulangi kolona yo akoma liboso na mulangi. Ata basi bakundi yo pona bango bapanzi matanga Yesu anyata bisika batiake bembe na yo ozo bima lelo sen sofe soko kukubetele Yesu maboko makasi kolo pambo na yo. Aleluya. Zambela lola pambo na yo maser na ebisa kabino. Otongi mutu osilisi kombo na ye chavrigile soko che point okotika na nasoni webineti bato batiela ki yo point a partir ya lendi bazotika na nasoni ona bien mena makasi Yesu apamboli yo ogangi makasi olobi Yesu kolo fongo na yo na kati ya libanga. Mwana na nzambe batiela ka ye pwete otvingi otongi onyokoli chavrigile okoya kotikala na miso a soni. Entre parenthèse mwebili kemba Joseph. Alleluia. Kolo pambolo papa nazoka biloko mususu na libunga. Bande ko ya Joseph l'air bakenda ki kote kaye pona bango c'était fini vraiment. Est-ce que vous allez bien? Basala kali kambwana na likanisi ya konuire denge basali makambo ebele na likanisi ya konuire yo men ko lozo se prendre ba basali sa Jacob matanga oyo ezanga mutu na makolo papa kazaka yangu biso toko lobate yoloba kazako ya nini talia lupio ya Joseph mon fils aza wapi
moi na Rachel parce que alinga kama maya Joseph makasi makanga ta mwana leyate mwana Rachel ili kama ezani nuo balie na banyama ai ai azu matanga che ribe ayebike matango yo bachoyo ezaya lukuta ba mususu nyoso ana ba 11 ba yebike matango bache ezaya lukuta mais moye ba loba ezate courage nini bazalaka nango te batu bazo servir batu café pe bazo ya mes condoléances bo signé na papier wana ba signé na papier ah Jacob est mort le bi batu ne papa oza mukolo tika kolela le bité otika ngana lela na koleloyo de na zola na Joseph Biska akey mais Zambé ayaka ko prouver le contraire. Zambé na lola prouver le contraire. Na zolo baka Zambé prouver le contraire. Contre banguna na yo. Les mêmes messagers oyo ba memela ka Joseph. Jacob sango yake. Joseph akufa. Kaka bangonde. Les mêmes personnes. Oba yaka na sango. Il y a que Joseph Azana Bongo. Kobange loko mokote. Bible zolo banin. Simana nzala. L'herbe qui est en boucle en Egypte. Bazo kende koluka biloko. Moutoua mona ki bango bien avant. C'était Joseph. Joseph a servi bango. Bazo benga yevye. Soki kaka mwendre pepe boy. Bafoukami. Joseph a l'obité. Bafoukami langate. Botema. Joseph le bozaba mi be bokangi biloko bango moko ba ndiko ba na munoko ba mboka na bamba ebiteke Joseph azoyoka ozomuna lelo malédiction zo landa biso ngana ebisaka binoke toteka mwana na Joseph te toteki esiko talandenge komi boy viens pardon viens wana bazolo ba Joseph amen alléluia finalement Joseph a ebisi bango père na bino azapi. Oh Père Nabiso, Azali Kuna, est-ce que vous avez un moussous? Vous avez un moussous, mais moi, je suis un moussous, et c'est parce que Papa Nabiso, moi, je suis un moussous, Bunga, comme les Aga Joseph, je suis un moussous, je suis un moussous à Joseph. Je suis un moussous, je suis un moussous à Yo! Maintenant, je suis un moussous, je suis un alléluia! Oui, mais ceux qui m'ont encore déjà confondu, nous n'avons comme à l'eau la diarrhée. Bakosenga yo pardon. Moutounyo soit Simba qui yo, akosenga yo pardon. Moutounyo soit Loka qui yo, akosenga yo pardon. Moutounyo soit laquelle qui yo mabe kosonge la ye, akosenga pardon. Finalement, Joseph a ebsi bango, avant de libérer Binoao. Boyana leki na Binoao namus. Mokolo bafanda ti quoi que c'était dire bakay bazo ebisa Jacob viens pardon pesakaka moi na ngomene zakinani be jamais tokende na ye viens wana patron azo senga be jamais akende kaka ya le bimbe boye beke bobungisa Joseph le problème ezate bokende na me bobate la mwana na ngai. L'air Joseph Amoni Benjamin a télémi pour sa coller les alaki a continué d'en pote baye bateme et simite. Kobima bazo bima, bango bafandi babandolen, le kole moko zale libo et toko bima wa. Bamsous bazo tala kota fenêtre, bamsous bazo kota la kota porte, tali kota pazo mona bagarde toko bima wa. Moko zale li bandeko. Bango na bango baba ndiko nyoso yo malere ya mwana ototeka na yebisaka yo ya mikanga munoko so itoko kufa tokufa. Amen. Amen. Finalement Joseph ayebisi bango ngai maza Joseph votre frère oyo botekaka riba le bibili ya kinga koki tout ça, la nina le bi, bo kende bo ebi sa papa nangai, que je suis vivant.
message moko très difficile. Parce que moto a confirmé que moto a koufi ezayo. Nazo misayo ke kaka baye bayaka na sango na yo mbe. Zamba ko sala ke bakene na sango na yo ya malamwe. Ondi mi ngono bi amena makasi. Kaka ba oyo bayaka na sango mabe. Denge nini Simona Kishasa ai. Tunanga ta Constance Mote. Nandimi teke toko koma na 6e mois. 6e mois ya moteleki. Bakolo banini nandimi teke toko koma na décembre, okoleka décembre. Nandimi teke toko koma na 2019, okoleka 2018. 2030 okoleka ngo. Kino mukolo nzamba koloba ke otondi yaka. Muto yako kina ko stopé yo asate. Lobela na mele bien. Pesa moninga mbote. Yemseke matanga bazo sala ya Isaya pamba. Yo. Makamwa liwa liweye biona nute. Bonjour papa. Togutani na likambo moko. Yako sangana te. Loba likambo. Papa, est-ce que soki na yebisi yoko silika? Mwana. On ignore que tu sens attention bien dernier. Joseph a koufa, Bokenda qui n'a Benjamin, wapi Benjamin. Ote yokana nuto yebisa. Oh, nani, nani, papa, ton salaire ni noan. Komada te alelo. O kondi ma kenzamba zalak. Nazo yebisa yoke. Comme date il y a les lois au condima 15 ans basalak. Bisika bénédiction koya yoko yeba ngote. Façon zabako pambo na yo yoko yeba ngote. Oyo zabako sala et ko sala kaka kalikili na ye. Ah no bela na mena bien. Ah beta milolo beta milolo milolo milolo. Ah soke zapona yo beta lanzambe milolo bien. Bible solo banini bande konanga balingani. Kolo pambula yo. Mes pensées ne sont pas vos pensées. Mes voix ne sont pas vos voix. Moutou, il faut ça la démarche. Pour na kokoma na niveau songolo. Mais le Dieu que nous prions, la Bible dit ceci. Il dit un mot et la chose s'accomplit. Finalement, finalité, Joseph, Otokosaki, qui a koufi, a koufité, a sa vivant, a sa wapi. Mokonzo, toya kanasango, tozo ebiso, mokonzi alopi, de Joseph. Lobe la maman, Jacob alobi, moi nanangai, a sa vivant, a sa vivant. Bongo ribe, matanga. Oyo yo, Melissa biso na café mwana na ngai. Papa, olimbisa ngai, olimbisa na bité, na ndimité. Babengi mwana mususu yaka. Papa, yaka. Est-ce que nani makambo riba zolo beza ya solo? Bongo matanga na ba fleur ya men condoléances. Albi papa bosa na bilokwa. Alléluia. Le bas mène à bien. Amen. Dieu reste Dieu. Moutou, Azakaka Moutou. Bako kiko bomba yo. Atawape, ezalo kola. Oebi yo nden ozawan. Tunanga nini na ebisa yo. Ozali soso mobali. Oebi soso mobali. Boko kanga ye moutou mobimba. Bo finiye. Botier na sei toko bozu éponge botier. Papa. Soso mobali moko betela Yesu maboko. No abeta milolo milolo milolo. Betela Yesu maboko makasi. Alléluia. Minuit koleka.
Wana binobozo fina ya saka désert écolique. 3 heures écolique. 4 heures écolique, mais 5 heures écolique. Mettez la Yesu na yoma boko makasi. Alléluia. So qui 5 heures koki, olingo lingate. Akoko. Ezali 5 heures na yo. Nalobi kele lo ezali 5 heures na yo. Moutoko stoppe yo, azate. Moutoko bloqué yo, azate. Moutoko boma yo, azate. Moutoko pesa yo désespoir, azate. Pourquoi? Jésus-Christ est vivant. Kolo pambola yo maman. Lobelanga mena bien. Jacob a yakaboye vis-à-vis. Atala boy, oh mon fils Joseph. Azobi sayenini, le razo benir alobi. Nandi makite ke na kokutana nayo. Metala le lonza mbazo sala ke nazomona nayo, nazomona na bana nayo. Mama nangai. Zamboyo nazote yayo. C'est un Dieu aux possibilités limitées. Bako kiko limité, ba médecin, bakutana nayo. Bako ko limité, ba to mité mama lam, basunga yo. Mais bako kangela nzambe porte te. Kono na biso azali zamboyo akota ka sans audience. Kono Yesu akota likambo nayo. Yesu akota problème na yo ya santé. Yesu akota problème na yo ya na parquet. Yesu akota likambo mariage nayo. Lika makobota na yo Yesu akota. Mete na yo maboko makasi. Alléluia. Finalité c'était quoi? Ba vandika kana 12h boy. Ba somo na l'homme de Gadara azo débarqué. L'homme de Gadara azo débarqué. Parce que l'air en longola qui pantalon a bombaki en quelque part. A tien en soto. L'air en soi, batozo qui oh, fou, batouba kim, yazo qui peut bangote. Kotin andako, a sokol. A louki veste, y a 3 boutons. A tien. A zui radona ye, a fongoli, a tien loye mwazambe. Batou sou souko bazo tel makaka na musik. A ko sote souko. A ko sote. Ako tombuka, ako buka bafle, bazo mone loko mokote, zamba kokamu isabanguna na yo. Kazolo bake zamba kokamu isabanguna na yo. Tele malikolo, tele malikolo, bata milolo, bata milolo. Tele malikolo, bata milolo, milolo, milolo. Kona pambola, yeso pambola, kona pambola, yeso pambola. Amen. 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 Ton dimité que zaye. Mais quand on a la tawa, au monde a démarré ton. A salou, albimoua n'a tigaché. L'obé la ramène la pierre. Y'a mon quoi pèse ordre. Et mon quoi t'en a. Mon t'en a la valise. Au quoi t'en a moi sa qui m'a moqué. La ramène sa qui m'a. Obim sa ta 200 dollars n'a mon pèse. Mais mon toi zande geni. Bangouna na yo bako tika la na qu'est-ce que c'est. Bambene Maria Makasi Oyo bakani saki ko kokufwa yoko kufwa le lote. Amen. Oyo bakani saki ko santere ozali su so santere. Amen. Oyo bakani saki ke basili si yo bakomona nde munene na nzambe. Amen. Hallelujah. Yabi sa fois cinq na silité. Amen. Osili na lote. Lobela na mena bien. Pourquoi Jésus-Christ est vivant. Ça me la ramona. Biloko nyonso ba yibaki bazongisa. Bible solo bake mutuana azonga kana vie na ye normal.
kolo nanga restauré yo nyonso bayiba ki yo kolo songisela yo amen kolo songisela yo bomengo amen azongisela bandako amen azongisela misolo amen azongisela bonne santé moninga azongisela bana azongisela yo bana amen ase kamoi etelebi akofondre ba nyonso maluka ki liwana hallelujah moninga Boyi etelembi. Amen. Bonakongo. Boyi. Nazoyemba pona kokite, nakokite, nakokite. Nazoyemba pona kokite, nakokite, nakokite. Natangwa likambo, batale laka ami, basusu paparon, relation zanango, kanangeza diferan. Awa na betesda, atamaye ningani, nanya bwakayo, natila yo motema, natila yo motema, natila yo motema, tangaye. Natila yo motema bitumba nanga bundolo ngaye Natila yo motema sabaro te kote lang